nanango aza aimé en Luanda nanango ba mbake koleka nanango beteke vuendule bon tu dis que vous allez kola podium mais nanenga sincérité. Bon, le nouveau restera toujours le nouveau, l'ancien restera toujours l'ancien. Werrason, c'est un grand chanteur, c'est un grand chanteur congolais. Attention. Chanteur, attention, nous allons pas confondre les choses. Werrason, c'est Werrason. Werrason, c'est le clan Wenge Musique. Nous les présentons. Grand chanteur MP4. Ah, mon dirait CD mais na concert. On dit concert on s'est retrouvé. Na héritier na Wera. Nanongo ba mbie koleka, nanongo ba lingi. Bon, biso moto mona ba image dans l'aéroport. L'aéroport là il m'a bien l'aéroport bon. Bochaka image a bomo na rapport ndé petala gogan. Né mokile la gié. Ba te bele ba na ba tala ku ba koma ba tala ku na Angola, hein? Faut comprendre comment confondre bilo et belé. Tu es ici congolais, ngana web ça congolais. Moi je suis congolais. Toi là on a ba sentiment té. Omoni tous a ba système ba comparaison, il faut faire attention. Mutu so aleki soza nouveau talent ou t'es un groupe ya mutu, il faut qu'on respecter, Azolo bateau garçon oyo et puis tipo so tale bena bien. Alors après mon mental, vous comprendrez. Ah bon, ben la comparaison à des héritiers na ouais. Ah ouais, les héritiers. Ah les gars musique, voilà moi na. Yo reparé moi na père. Ça va, trop drama kamwango. Moi na moi na. Oh, héritier moi na ouais quoi. Moi na ouais comment exaucer. Oh, moi na héritier na nene. On a musique. Moi na ouais comment exaucer. Na bien. Na bimi c'est héritier. Ah ça l'héritier de la biba na e. Na ça l'héritier de la bima. On ça une zambet. Oh. Moi bien côté. Oh, OK, on peut ici. Il y a solo. Oh, on va venir héritier na ouais. Rafingindo oya Boston et comme peut tourner biso na Congo promo scanten ezalaka non to solo na ndenga scanten Weston ekoti na Congo promo yenda zolia ba jour oyo ya lia ka 3 fois na kata Congo promo Rafingindo scanten ye donc bango batika la quoi soki si babundana ki me biso awa na ndenga pete kaka scanten ekoti kaka donc to legi na biso Rafingindo mokonzi na bango quoi. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu. Vraiment la PCO, Mokako soit kende liboso. Nous avons la fierté na biso. Congo promo. Oyo ezabudu ya bosambate tembe na mutute. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo promo TV ou boya sel mokilina. Esia ingénieur Rafingi nous petit non monsieur. Ouais Congo promo TV toujours en direct. Holanda ba Portonios Belgique ba la Portonios. Ouais balobi Rafingi Congo promo à suivre. Come on Yambi. Toujours idéologie Bibola Nango. Il solo oye. Ok. Et Simbi. Aspect. Ma solo c'est formé Siliti. Congo promo toujours. Grande puissance. Come on. www.congopromotv5.com. Chez Rafingindo. Congo promo qui torcos net na film. Congo promo babundana nango. Babundana nango quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tous années na Boston on a Raf. Congo promo. Monde entier international, n'est-ce pas? Donc qui ne doit pas biso de côté na baki. Tara Congo promo, to côté partout. Bango ba limiter biso de côté partout. Donc ma biso Congo promo numéro 1 ba site tout. Congo promo. Pour Congo promo ba Congo promo né. Oh site ndanga BTP na pour ça site. La qualité, c'est notre passion et votre choix, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes des 4 filles pour tous vos événements. Salle des fêtes les 4 filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Congo Promo TV Rafingindo number 1. Babi 001. Dans la state. Niveau matoso. Vous avez en États-Unis. Niveau à boy. Il faut que vous ayez en États-Unis. Tout le monde a mis sur le terrain. Tout le monde a mis sur le terrain. Tout le monde a mis sur le terrain. Et que les Rafingindo n'a pas fait ça. Ce gouvernement des États-Unis, il y a un Congo Promo aux ça. Tous les Congolais, ils allaient toujours dans Luanda. Après, on a 4 toujours. Il y a 5 jours au niveau de Luanda.
tu as assisté à musicien mingi héritier Watanabe Nawe Ranson. Alors toujours le parcours de Boebi et créer actualité à Luanda et créer polémique dans Luanda, tu découvrir que ma musicien a besoin de la force au niveau à Luanda. Pendant une semaine, on a toujours parlé d'héritier de Ranson. Alors, il y a des bateaux qui ont des concerts, au baby les musiciens très bien, tous en Bangoa, à la carte congolaise. Alors, tout le monde par rapport à Nenge arrivé à artisan au niveau à Luanda Bango et chacun opinion par rapport à héritier Nawe Ranson nanango baligné la Luanda nanango ba bien la Luanda collé à l'autre. Alors to me rappelle que le grand bande de belé oyo ba ko lo la biso Botard comment on a RG Ming ba benga Zidane ba bibino ba jeune congolais boyaka awa boyebi cop te bebi ka matolo mais eloni osala ma cop langa yango na teka ordinateur na congolaise bon c'est tout on a sala ka yango oteka nini ordinateur ouais c'est tout na congolaise c'est tout alors yebisa biso héritier Watanabe Nawe Ranson ba ki na Luanda alors selon yo on moni arrivé le bonde bon arrivé à Yawe Ranson et ça qui bat dégâts arrivé à Yawata et ça qui bat dégâts bon si surtout bitolo ba bien pour un concert soit poser une question pour sur concert on a répondre pour ça qui na concert Yawe Ranson ouais concert Yawe Ranson il y a samedi et ça qui plein ma casse mais musique et ça qui est bien té plein ça là qui mais musique et ça qui est bien té il y a dimanche et ça qui va bien que ça va tout dimanche mais dimanche na 15h batumsu ba 15h concert et bandagité et au senga concert et banda 22h na 22h batumsu ba batumsu ba kende pour mamona que 15h ti 22h ba nimete concert dimanche ezala ba kenda ki mais biso to yaki 22h concert et beti ouais a beti musique a bien mais dimanche pena bat bazaki mingité héritier a beti concert na ye de deux places qui toko bien to sepeli pena nenga beti concert na ba wi bale nani ba yambie makasi nani ba yambie mukie bon mutu ba yambie pena bon héritier pe ba yambie we rapé ba yambie hein et ça te que ki ngana fanatique ya we raté ya wata te mais na va naître ba yambie bango bien oh pena ba yambie et pena boss life ouais merci Neko alors to pe to lukande comme sous boyaka yo akosi mutu ba yambie bien mutabezi concert ni ti angola Atlantique kutokanyango tokotina fongola akomeka lelelelelele parce que to ba okima to kananu parce que onati Nawe Ranson na héritier Watanabe ndenge bakutani lelo na niveau ya Luanda et kitisi musique ya Congo to tombe musique ya Congo te musique ya Congo tombwami ponga na bi Congo te musique ya Congo tombwami mais nsone Wata ça va mais Werane ça va voilà yaka Botard nagoya bon Vuruzi Botard alors aux alliés congolais t'as la famille na Kinshasa ba otala yo héritier Watanabe Nawe Ranson ba otu ya Luanda oyebi wa bazaki na rando na Luanda zaki yinda ki fone rapport bango mibale Nawe Ranson na héritier nani ba mbie makasi koleka muninga owera zema avantage pour zaka père héritier na nenga ba jamboka mais héritier pe azana mo ba valeur mo bola ba mboko yo ba yamba pe bien pa pe na ba moto héritier ba tambola ma frère poto mona ki pe que arrivé il y a Joka ban segla ki yo toro yo ngala ba yo arrivé à Joka ayaki na mboko yo balandaki peri héritier zo comprendre bandai pe ba peuple balandai pe héritier balandai pe nana beti frendule héritier beti frendule ko le ka Nawe Ranson wera Neko Botard alors héritier Watanabe Nawe Ranson nana ba mbie makasi a na Luanda bon héritier ata jeune sika
Wera son ça alakisa biso ebele to ebi o wera ça sala. Beritier baza bato ba esika. To pe sa bango chance. Le beto to batombola ne wera batombola bende la mboka. Héritier pe batombola bende la mboka. Kali kama pe chance te na héritier na wera. Na nango ba mbie ko le kamuninga. Bon. Igwe atikala igwe. Igwe penda atikala igwe. Wata ata jeune ope to chaque maboko to soutenir guier. Bon. To pese ba chance ebele. Bon, na la beti vrai ndule. Bon, bandule to kendaki o biso to kendaki na Atlantique ya wera. To mleke wera beta ndule, wata beta ndule na epe. To se plaît bande na la beti ndule ko le kamuninga. Ah. Non. Osko mwana lo balika mwa te po héritier auti pa na biso. Auti pa na biso. Ata mwana auti na maison mère. Igwe noko wana ozopesanga ya question mobo akapa gabana bon wata il faut asala trop expérience rien na move na e na ba mission na e na Igwe déjà na expérience ebele muni Igwe to chaka ba jibem piana to chaka biloko wana to chaba wata te ba falite comprendre gabana. Merci beaucoup. Alors yo eloni oloba par rapport à la question vraiment héritier abetine ndula bien ayebi na ya bimine maison mère sikame bandula ngonde betami 20 sonne vraiment ve Igwe ye vraiment zambiaka ya beti vraiment na ndenga bambiaka ya héritier wana toyebi vraiment te mais abeti na bien même mbiaka zaka mbiaka Igwe beti vraiment nde zalaka bon ndule wata aza bon mais wera zaka papa banzu ba oloba concert bazaki te banzu ba oloba na banka bandule bakende te netinga kende tous les deux concerts à wera ba wera zaka papa wata za mwana to pete chance na ngona Luanda boyembie ko leka muninga bon wera aéroport yaki plein aéroport mena yaki plein wera za papa bilile zali batu bayaki donc wera akanga ki donc to kanga mais problème ezali wata beti misiki na problème ezande kaka abeta no disque wata aza jeune wata aza jeune moko aza ana talent aza jeune mo ana talent aza jeune mo ana talent le kuta problème ezani na ngola malembe s'il vous plaît problème ezani oh là là n'oublie pas s'il vous plaît problème ezani soit un problème il y a vérité fait ça la musique congolaise biso zaka ana Luanda to vanaka awa problème ezanga na fanatique héritier te naza fanatique ya wera te ngana soutenir nga fait beaucoup na bon bango mi bale na beti ndu na sali piaka la problème ezani ngana na problème malem toko ba sali plein problème ezani ngana oloba na zolo ba avec ba preuve soko lingi na peso be macho ko la sona king ngana na ba preuve na nga o ngana kata concert ya wera ngana kata concert ya wera ngamo yeyo dimanche nana kati ya concert nana image nana ba image ba vidéo ozona ngama sa nana kati ya concert ya wata nana kati ya concert ya wera son oyo ngai na kati ya concert ya wera awa nana kati ya concert ya wera awa nana kati ya concert ya wera ebandeli wera zaki te concert yango ya dimanche concert ya dimanche ya wera yango sopo lingi na tselio na pesi otiango omona ngo yo moko na pe na concert ya héritier problème ezana oni makasi na Luanda ezaboy héritier za mwana wera za papa baza niveau mona nkuti mais héritier so promettre liboso ozolo nanga peta no disque et salamana te na musique congolaise et salamana te musique congolaise et salamana te si comme ça so banana comme ça sal o wera beti na place bu wata beti et ça non démonté et ça les beta non sal monté si Afrique te na Luanda si Afrique et sala munene bon voilà la boya
eza moke par rapport à Atlante biso beti piscine to confirmer confirmé héritier a confirmé po aza mwana moke asalima mamine héritier pe alingaki abeta Atlantiku kimutema mabe nde sali abeta te bakotele ba haine héritier par rapport ya kwa aza ninge bon c'est là papa nga na lo ba vérité nga na muta latino nga na ni maison mais ni etima wata na muta quartier latin na so la mino vérité héritier na niveau a commis a muta ko applaudir parce que héritier déjà nga beta zala calme héritier nga beta jour nga beta un jour avant ouera na même salle ouera beta ki batrikele nanu batinde place batinda ke musika en dehors de ça abeti ba tout plein concert kitoko tu es deuxième jour nango ouera yo beta et là bomi ouera zanine veut à négliger concert qu'on néglige concert et ba ici ba tunyo so bayaki le même jour wana que lobby nango bayate kokoma et comme lobby nango l'image héritier yo beta bon pour nga na lobaki ba ke match ni parce que premier journal ouera zaki plein mais concert malongate match nul mais est-ce qu'on a niveau oh to le héritier a gagné pour nous faire sans album héritier alvaladi a chez you to zala na Sud Africa et tant que bateti ba garçon to zala Sud Africa et zala a chez you to zala wata beta ayokani alvaladi et a chez you ouera mpiaka yo boy bon tolo bande poto ari na ndule Wata aza artiste et musicien, mais sans album, à réussir même qu'on ça la plein national Africa. C'est un mouton à féliciter. Parce que il y avait des irrégularités. Et ça qui n'a pas comprendre. Et ça trop de portugais. Non, pas forcément bien. Bagatou, bataille qui bien été, makambo belé, empêchement, pesi héritier, pesi héritier premièrement, instrument, pesi en on arrête. Les mêmes jours il y a héritier, bakangi musicien de 10h, tiki bango à 17h. Musicien va répéter pour Maman Monique a qui pour na wera. Balobi ke donc bino mobuka pas maman Monique. Te mobuka te. Maman Monique azaka maman boy juste un baba musicien. Mais à comment ko gafé ba musicien mo boy autre part. Bien ce qui a comment moi si wera na ndenge ya wera. Mais biso ngana fan ya bonne musique. Mais linga mingi kofi na fali. Mais bonne musique sans album. Félicitez. Sans album, comment ça savoir ainsi? Bientôt la retirada. Toi la retirada. Décembre égoïnda héritier dozo décembre bimisa bon. Kada un ciment to puye yo. Sobo bimi ba on la ba souté. Ba déjà on la. Kuna basingi balo. Makaya ekangami Jules Makaya ekangami pona bawera batu balekana bamsuwa zoloba. Alors ndeko yaka. Botade. Bon, ouais. Yo bani. Bon, biso toloba mingi te pona gogan na beti tama muto simbi. Tourner concert gabana ba c'est le mot zalaki na miko ben vous avez une image. J'ai les gars qui tokos. Autant na congolaise vous amener na kati ya Luanda bana Luanda non suba ebi ama simi masola chombo comme tador nyonso na jeune congolaise. Autant na kati ya congolaise vous amener wera na wata ba on to baza ba wewe nana ngo wewe ba mbake koleka. Bon wewe ba mbake koleka pona nga Soni Zikelo eza we ya Watanabe héritier gogan ba imoto Nzambe. Voilà. Alors ndeko tomoyo oyewa comment on bon nga komona Ibrahim Copperfield alors Copperfield na héritier na wata na Weranson na nango boyambiye koleka muninga papa est-ce que maman oyamba ya lisuma mutolobela lisuna ba moko neti na moko Luanda mutu po confirmer fo ya ana congolais po biso ne ba to sukisi tala ba net ba biso ba Copperfield to yo landa lisuna
wera nde muta sango ndoro parce que nazo fon na 18h so na skala ine de tapona leke pa biso awa te so ko na Luanda te voilà so comme je congolais to ala na Luanda te so na mama moboye to zalaki to moni wera asa muta suka ani ana number 1 na ministère congolais na makambo ba plein na makambo akei na makambo nyonso après ba loba ke o wera compliqué wata wera ye moko papa wata a compliqué so wata na neni boye bisanga bon aqui nós estamos aqui nos congoleses uma praça mais grande da Angola tô aqui na koya mais loko lobi tu ngana yoki te ezas congolais marché munene ya kati Angola nós estamos habituados a falar português porque aqui em Angola falamos a língua portuguesa então tô aqui ao aeroporto le jour où wera a saque atterrissage na Luanda ezaki full mais ezaki piaye monté parce que to yebeki que héritier aussi il y a le même jour wana mais esali que héritier était il y avait Batouba qui a mérité Watanabe bazaki belé et Batouba ko mba wera pe bazaki et ça que basaki full wana héritier Watanabe Gogan abimi libana yemoko 110 que sanini pagaille voilà merci balanga va comparer héritier na wera bana so bana bayaka awa babeta ya conseil à 3000 ouais l'action ka l'équipe bango abeti 3500 tous les 2 jours à 3500 ba doit toni na bango te 3500 le roté na Luanda ba doit toni na bango le roté eza question ya valeur te tozande na besoin ya talent na bango bambongo et le belo te vous comprenez bambongo et le belo te ils ont absolument te mais toi na besoin ya talent na bango na expérience au héritier zo komanango ya on est au PC chance selon yo nawe wera nawe wata nani ba mbeko ndana mbe kolega bon nani boyambi kolega na to yambi kolega to yambi wera kolega po ye déjà pas grande papa na ye pas grande wera pas grande to yambi kolega réalité ça boy na wera na wata na Luanda bazaki les bienvenus wera ayambami ya carnaval pas batune ya wenge wata pe ayambami ya carnaval pas batunae ya la team wata to sangisa maambute pour concert à wata baya baaki plein ya wera pe aki plein et puis ceux qui tozongi na histoire biso baya ya Luanda car biso mtokende pa wera tokende super wata sauf que to changer idéologie na bino bokende pa wata na bino bokende pa wera nani ngone boyaki boyelaki muninga belé nani bon sikoyo na qualité ebele premier jour ya wera azaki esalaki plein makasi po wata premier jour na concert azaki ya ko changer ya bani tala na biboy wata a danger nga na vrai fan club ya faire gola mais na kumisi wata po abimisi planté mais album la maison mère wata zali général la maison mère ndoloba te c'est même pas ça va péter la maison mère wata général to tigeli bango charge ba ko razwa charge à wata teti lelo bon je pense après un mois moi bambote na pesi mbote na Paris trésor champ au sida bilele nengeza razalaka Michel Mangala papa mbote na bana ngembo bana Kaitex babia na kacha wenja congolaise mbote na famille muyumba na kin na famille boboza chomo na moni awa moi chiki na somo moi chiki na biso na moni azo zala moi chiki somo za moi chiki na pe mbote na Paris et puis na famille seka mobimba papi seka na Paris tchèque nga pesi bango elo ya makasi ngona oloba batu nyonso ba oloba na bango mais lelo legi koloba lokola image ezate oyebi elo relegi image ezate aba fan ki to ça qui fanatisme o nga fanatisme ne dolo ba wele ba déjà image ba to mona déjà obolo ya image ne ki tout ngai ya na filmer tous les deux concerts ya wera na héritier na ba image a nga na repesa ba image wana yo moko o traiter ba image o tala ba image wana to ça o la sa public congolais ba mona ba image à concert de nga na image brute image non montée
ola ninga image brute ola sa population batala mais héritier ça a félicité mais on est besoin na soso na bilo tu biso oza monde oza kuenza ba congolais ah bah tout le monde va congolais mais référence ya ba congolais ba ça la cop je suis congolaise comment on dit ça je suis congolaise je suis congolaise non toi là je suis congolaise toi là je suis congolaise mboka wenzo esimbi masola minene ya mboka ate wenzo toteka matungulu nde te obena wenzo to confondre te ko yambala banga ba ya jour moko pour que sotuna ya yambala banga ba ya jour moko wera na héritier et ça les héritier ayete wera ye na kata fulu wana ezaki na bato héritier mais héritier yo ya le lendemain nango ye moko carnaval total da abuki lwanda héritier ça mate musicien moi longwe après 5 mois ba bengise a bete ba concert ba $100 na kin quand je n'ai journaliste congolais ba image ya wera bolakisi yango ba image héritier bolakisi te bola ça peut ba image héritier comment on a plein petit nabiso à sali donc héritier sali plein sans album donc on féliciter biso nous on a côté wana biso to regretter pour nini to moni wera pas grande ba appuyer mais héritier côté image aza abandonné héritier to pese chance aza abandonné maman botarde yo ngolo bani nena loba eza wera eza le riche to na mtobwaka te bango nyeso baza biso. Voilà, merci beaucoup. Voilà mère alobi to clôturer tembero si la raté botarde c'est eko zobino le loa par rapport à arriver héritier na wera bomona ondenge nini ndetinga Fabrice Ouseni premièrement naza ni fanatique wata ni fanatique wera naza amoureux de la bonne musique. Non, on parlait tant qu'amoureux de la bonne musique. Jour 20 na yagi batu bayambage pepele to yambage carré. Jour wata pa yagi bayambage bien. Premier concert ya wata ezalaki moi neti parce que batu bari na confiance na été. Ve premier concert na et na clan tigo yagi pepele. Mais deuxième jour batu bakimage parce que a décevoir batu. Ve a décevoir batu. Nous les oya ba série ya ba babi ndombe ba mabiala ya ze angola ma ya machuda man ko mona ndule wana te va beti fo ndule a décevoir batu vu to agi desi moi to le deuxième jour ya gite to gona na biso mala moko na la team wata to pese chance to mona nga ndule ça va à promettre parce que ba ndule on so bete sans album amoureux de la bonne musique ve atigolanda wata moto na tembe ça n'a pas de sens. Chikicha, cha. Et nous l'été. Comment? Ouais, nenga lobby, nenga solo, les ça vraiment bon. Donc, ngai na préféré Wera fort avant la note préférée, mais la minute musique et baby. Donc, viens à réviser nos membres musique pour te comprendre, te continuer les bouées. Et comme moto na tembe, chikicha, to lembi, pardon. Veut à bouler bien, à changer musique pour banana bazo betandoule donc tozo yoka to sentir donc wata c'est bon a yemba danger ouais c'est bon alors ndeko yepe to moni to tuno par rapport ya ndenge wera son na wata ba kiawa moi li lobazani par rapport à nebo mbebo bon ngabela liloba pona nga na regretter. C'est ça, moi la chic n'a pas. Non, regardez pas. Tout ça fout à billet 4 000, 5 000 quoi. Donc, miso beta 3 chansons. Voilà. Majorité de faire à ça la gango. Vieux père dans le bâtiment, mais à vieux père t'as la pas ça liango. Donc tu as dessiné à concert. C'est pas bête bon. Bon, voilà petit na mais la côté ndule net na le bâtiment donc na côté malgré na libanda. Bato abi ka bête bien. De l'eau non moi de la famille parce que malando sponsor officiel na kitambo tout ça bino to basalam to kutani ti abimisi na président Tony Akuka obora na Kinshasa ye président Tony na Luanda ya Kuka ye ba comme belé ba bibi mais ngai comment on a Mr Chang na vana na Kasavubu na Busumelo 108 maman na ngaza na Irebu numéro 88 na Kinshasa, mais je suis ici en Angola. Ça fait déjà 15 ans que je suis ici dans ce pays.
C'est moi qui a présenté le spectacle de Wera Son durant 2 jours, le samedi et le dimanche. Voilà, tu es bien, et tu es masala cop mais si tu na Wera, na héritier, na nango concert wala scénario nango yo ka na podium. Na nango aza aimé na Luanda, na nango ba mbake koleka, na nango beteke vwendule bon. Tu dis que vous allez kola podium mais na nenga sincérité. Bon, le nouveau restera toujours le nouveau, l'ancien restera toujours l'ancien. Wera Son, c'est un grand chanteur, c'est un grand chanteur congolais. Attention. Chanteur, attention, nous n'allons pas confondre les choses. Wera Son, c'est Wera Son. Wera Son, c'est le clan Wenge Musique. Nous les présentons. Grand chanteur MP4. Ah, mon dirait CD, mais dans concert. On dit concert, on s'est retrouvé. Bon, biso moto mona ba image za l'aéroport. L'aéroport là il m'a bien l'aéroport bon. Bo tshaka image ya bomo na rapport ndenge petala gogan ne mokile la gié. Ba te bele ba na ba tala ku ba koma ba tala ku na Angola, hein? Faut comprendre ba comment confondre bilo et belé. To yebisi ba congolais ngana yebisa ba congolais. Moi je suis congolais. To la na ba sentiment té. Omoni tous les systèmes à comparaison, il faut faire attention. Moutou soit l'équipe, soit nouveau talent ou un groupe ya Moutou, il faut qu'on respecte, Azolo bateau à garçon et puis type sauter bien. Alors après mon mental, vous comprendrez. Ah bon, ben la comparaison à des héritiers na ouais. Ah ouais, les héritiers. Allez gars musique, voilà moi na. Yo repare moi na l'appel. Ça va, trop drama kamwango. Moi na moi na. Oh, héritier moi na ouais quoi. Moi na ouais comment exaucer. Oh, moi na héritier na nen. Moi na ouais comment exaucer. Na bien. Na bimi c'est héritier. Ah ça l'héritier de la biba na e. Na ça l'héritier de la bima. Na ça la nzambet. Oh. Moi bien côté. Oh, OK, oh baby si. Ya solo. Oh, repare ben héritier na ouais. Yo repare héritier na ouais. Na Wera, na héritier, na nango boyambi bino. Na Wera, yo ko na héritier, yo mo ko na héritier. Ah na Luanda toi on a des musiciens. Ah na Luanda toi on a des musiciens. Baby Wera ensemble, baby Fali et Sili. OK, n'est-ce pas vérité. Aucun n'a pas fait ça ba yanzi. Oh yo randu la faire, yo randu la. Tala. Toute la blague tu as pembeni. Hein? Biso doit mourir à musique. Si on a concert dans Luanda, on va concert tout haut. Ma frère est au Congo Bayaka. Concert des concerts on s'est retrouvé. JB avec ta maman Nandoulé. Ok, on a concert on dirait CD Beta. Chetan Nigola, maman Nandoulé. Les restes on a. Ouais la vérité la bibalete. Oh mon ateke à Oloba, Okumisa côté belé. Il y a des Congolais sentimentalistes ici en Angola. Ah, tu as la tête, tu as la vérité. On a un mot, on garçon millier. Il y a comme un mot au Luanda. Tu as la tête. Oui, il y a un concert. Hérité à niveau de 100 albums. Jamais on a un sali na Luanda. Jamais. Bato ba ko yambaye na ba concert abeti mutu ako 100 album. Ai pas bimika. Mais marami na ngwa sali. Asali nini? Asali nini? Au moins la tête ba na position te. Congolais tous allant en tête. Toyebi kaka ndule ka we confirmer na Luanda ya ndula fere. Bango nyonso baye eloko te. Donc ndule ka confirmer awa za ndula fere. Bon, papa, on a bien, nous avons fait un clé 2 jours. Bah on est sur la moko. OK. C'est là. Une salle il y a 3500 places assises. Sauf aujourd'hui à 700 personnes, c'est normal. Malgré 2 jours, sauf 700 personnes. Sauf ici des Atlantic wana, tout ça en haut. Chetani. Katima Kingo. C'est un concert à faire. Plein, papa au tout lobby. Na héritier, na Wera. Na liboyemé makasi. Bon, on a le balèze. Héritier, Azamo na Wera. Mais la félicité sans album, à Sali, plein de niveaux. Mais Wera, ça a papa. Donc, on compare papa na moi. Mais héritier, félicitations sans album.
Luanda esimbi. tomoni bango nyonso baye babeti na Luanda oyo eza mabele ya oloba te wera confirmé 2 jours plein moto aloba za te oloba album asali pe plein na ye faut la vérité album na marché plein ngo tomoni te plein wera eleki donc tokoti tomoni confirmation wera toza mpe ndeko toya mingi ya olobea te wera nsa na phénomène otikala kaka phénomène na héritier na wera nana ngo boyembe makasi wera na héritier te bon héritier a confirmé pour ça album asali mamu na ye normal tala Atlantique obeta mimi nango 2 jours eza nango bien makamba na yo a confirmé na nini ebele ozomona oyo balukuma nzanzo tu baluka mabanga batekaka bana yo nga na asali banga ba mutu moko te me nga ba vérité oyo baconcert nga na kendaka oyo nga na moni ozo comprendre shetan abeta bwaro wana Atlantique débordement bapikola bakiti nyonso tonda te wera leki bango nyonso wera leki bango tu bosaka wera te wera otuna Paulo kende pa Paulo kendo tuna yebisa yo faire asisa ba bien Fabregas so atika ngola asisa te ba polo Fabregas asisa ngo prend za polo faire so longo yo image bon la seule image bon elo to rolo bezabo na logique to rolo baboy na niveau ya petit wana héritier ne batu ba ebeli munene na wera mais to moni petit wana na Luanda aye pas confirmé le soki petit wana katanaki ne to rolo ba na héritier le so ba lo ba wera na héritier ko so mdo katani ba rolo ba maté le so mdo ba lo bela eseke ana succès oui petit wana récit mamnae par rapport au niveau wera au moni téléphone na baby bapanzi yango bazoluka succès et a pasi kisi bakena kozwa esimba te bolongola mwana batu na groupe bomema ye na Luanda babengani ye na hotel ye azalaki présent na hotel petit na babengani na hotel mpona débordement sala bascandale minde babengani ye mokolo hotel abengani ye baesi ozosala des ordres na hotel awa bahomme baza bahomme politique baza awa il faut longwa awa balongoli ye mpo bacorps diplomate balalaka na hotel wana omoni petit atia biso na hotel asala bascandale moko boko imagine te kolo hotel aye alobi congolais na ngola zoba na ngola congolais papa yo ngana studio omoni polémique ya wera na héritier batu ba opouye eza ba d'affaires yo na sa voir elomo otosola ko nga pouye héritier te comment ça Jésus de Nias makila ba champion biso makila ba champion chetani gola ozo comprendre voilà la bandi binombo yoki ongola bani te tant ekomi ya ba jeune hein tant vendre ya ba jeune il faut bâtir ya ba jeune va régner ici lui quoi. Voilà, je pense que comme il a la souga solo, il y a la caméra plutôt clôturée. Justement, pour tout le monde dit, c'était des balles à la production héritier Watanabe. Je pense que ah Gabana, oui, tu es Swingawa. Ah Gabana, caméra. Voilà, je pense aux amis de la production il y a héritier Watanabe. Tout le monde peut. Au bête si vous avez mon port, on a pas dit mon scénario. Ah mais c'est les gars. Normalement, nandinga normal, nandinga G, nandinga normal, c'est le tali bien. Nandinga normal, nandinga vrai. En tout cas, Gabana, merci d'abord. Ngala les gars naïka awa, naïe rapidement na zoma plan mon boy. Mais na mon terrain, na rosomba, na roso pile à portable. Il y a portable nandinga G mais na studio Gabana. Na studio disque na yeb makala mingité. Soit na to bongisa, maxi single. Alors, na concert héritier na yaki pe ko na rotala mona mai. Aye na Luanda sans album mais abeti quand même et qui est bien. Juillet premier artiste aye na Luanda sans album mais aye babeti qui est bien. Alors, ngape na yaki on a sala mlo vient na quadra parce que yom de image non bino fait quoi na bobeba ba niveau quoi d'ailleurs to sola bien. Ya mona concert héritier na boye wemba plan nga d'ici studio. Nyambera ba plan nga moi mais na animateur na da mutoboki générique ye dada. Beto na crime ya générique pour ça moi bien que ba mon compagnie dans studio.
danger bablo ebwaka mebele ndeti seloko fiya mwana mobali pasi mingi tandele mama nakokoma na mbongo lokola bango nakosomba pe mituka nakosomba mapango 1 2 3 weso ne chifundu pati mambulwe lebele velanga gabana so bablo mundu pe ali bon on peut na discuter alors retourne na Kinka. Bon, je crois natika ina 2 mois. Natika na 2 mois gabana na zo RDC na zo album nanga et na Luanda te parce que na tega première disque awa na Luanda na mona ga plaire ezagi bien te. Na zo RDC na ko manaki na ba na promotion ya maxi single nanga mais comme nanga sika ba benga mikolo yo livindungemba cheche de bal serpent de terre. Ya livindungemba ça serpent de terre ça dit nyoko alusola na sema bele. À l'aise gabana to va na Luanda mais na kendra studio na zo bosser ceux que vous savez sur zo extrait na image na studio ça la bien mais yango mo na na concert héritier na boyo reverser na studio puis ça pour deux master il y a pas de problème na zo yakin disque na yebima kalaming TG ça la bien. Voilà, je pense merci na ça la fait na lambote nani Jean-Jacques Moutouale na zolo teto na badoto Jean-Jacques Moutouale na pression mbote na oya kisasa na papa aka parti mamboul na sepele ga bango de bon on a vieux on a petit na biso on a vieux na biso donc mingi on le béate c'est-à-dire que nous la vieux yaki pepele nous la petit yaki pepele magaza ki au pesi mbombo boy pour nga kala ya héritier na kala pe ya ngiama nakabula ki na betaki samedi ya héritier dimanche na kala ngiama donc match est bien. Mais tu trouves que la musique à Congo est Kitty te matière à travers les baguilles. Te wenza wenge zaka agere zaka bongo banda kala maso wenge zaka bongo donc wenge zaka danger. Wenge zaka guerre donc viens on peut coloter petit on peut coloter maso wenge banda kala bongo guerre zaka ndengo na vitesse madame la Ngambote Clarisse Mambulu, Naba Nangaï, Patrice Mambulu, Claudio Mambulu, Patricia Mambulu. C'est bon à part ça, Bandeko Nangaï, Wali Kodia, Alain Fisor, Bamas Nangatou, Baïge Moyo, Baro Bilamba, Petit Nangatou, on a parlé, Bangonio Sumbote, Banakini, Kineza Abisso, l'on a besoin d'Abisso, nous allons ensemble. Mon message n'a pas héritier, on va tomber la musique à Congo. Moi, courage, j'ai gagné la petite héritier pour voir déjà, ma force est pour aller en force. Courage, j'ai gagné la petite héritier pour ne pas me mettre à Jango et que gagner le World. Vous comprenez, ça va bien. Ne c'est pas grave, donc ne c'est pas grave, on va aller, c'est bon. Oui, n'ani pas héritier, Wata après la Wata, Moutona Tembe. Qui te reparti Mamboulou coup direct. Alors, Bonindo. Ouais, bien. Moi, le par rapport à une maison mère. Et Beta Kiawa, Héritier Beta Kiawa, la team Wata, la maison Beta Kiawa, Farah, impression des années. Maramuyo c'est les gars, on bien, on est à Luanda Pena, vitesse c'est par quoi qui bien, il y a ma belle zate, bon Luanda ba sepeli, n'a pas dit fait l'absolu de la forêt, ba sepeli n'a pas dit il y a boss live, n'y sort, tous les gars na maison mère, et le gars Kabula biso on est zate. Nous sommes arrivés à la fin de notre entretien avec nos frères et amis au Bazalara Nash Congolais. Je pense que tous les gens en décembre, pour tout le sous ma idéologie et ma vision, na comprendre il y a que des jeunes oyo ba olukalar na bona nenga bien et puis na kamone na yebo na moni ba choquer bazate tout le monde moi godo manasima et ça moi bien to kutana dans un mois. Raf Ngindu oya Boston et comme peut tourner biso na Congo promo scanten ezalaka. Donc to suru na ndenga scanten Weston e koti na Congo promo yenda zolia ba juro do ya lia ka 3 fois na kata Congo promo Raf Ngindu scanten ye donc bango batika la quoi. Ce qui si babundana ki me biso awa na ndenga pete kaka scanten koti kaka donc to legi na biso Raf Ngindu mokonzi na bango quoi. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu. Vraiment la PCO mokako soit kende liboso. Nous ça la fierté na biso. Congo promo. Oyo eza kuya kusamba te tembe na mutu te. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo promo TV o boya sel mokili na SIA ingénieur Raphaël Ngindu petit non monsieur. Ouais Congo promo TV toujours en direct. Holanda ba Portonios Belgique ba la Portonios. Ouais balobi Raphaël Ngindu Congo promo à suivre. Come on Yambi. Toujours idéologie ba bibola nango. Li solo oye. Ok, et Simbi.
aspect. Te Masolo c'est formé Silite. Congo Promo toujours. Grande puissance. Come on. www.congopromotv5.com. Sheriff Ngindu. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tous années na Boston on a raf Congo Promo. Monde entier international, n'est-ce pas? Donc qui ne doit pas biso de kota tina baki. Tara Congo Promo to kota partout. Bango ba limiter biso de kota partout. Donc abimi biso Congo Promo numéro 1 ba site tout. Congo Promo. Pour Congo Promo abi Congo Promo né. Oh, site, la qualité, c'est notre passion et votre choix, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes des 4 filles pour tous vos événements. Salle des fêtes les 4 filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1. Babi 001, Talama State. Niveau Matoso, vous avez en États-Unis. Niveau Waboy, il faut qu'on aille en États-Unis. Tout le monde a mis sur théo, tout le monde va aller battre tête à la business pour le Congo et que les boussons. Raf Ngindu n'a pas fait ça. Ce gouvernement est États-Unis, il y a un Congo Promo aux hommes sales.